Ça rend plaisir quoi. Yeah. Nakotala sitangwe bominga papa edo amani papa ngana lingana nga EHP Media ngana lingana nga EHP Media ngana Voilà, on a mal vécu. Merci papa Berlin. Bienvenue Bonzi. Chef Miller. Chef Miller. Pour une remise de la tête, ça a sauté un petit peu le contre-temps. On avait été chercher Guanouz au second poteau, un très beau gabarit qui en impose dans le duel aérien, mais vous voyez qu'il est entouré de Tisserand, de Chancel Mbemba, difficile pour lui de s'imposer. On aura de très beaux duels sur les coups de pied arrêtés entre ces deux équipes. Vous avez vu de très beaux gabarits. Alors on vous le rappelle, dans ce groupe C, la Côte d'Ivoire et le Togo ont fait 0-0, elles ont un point chacune. S'il y a un vainqueur, il sera leader. Avec deux matchs à jouer, au moins il sera Mindela Bralma bango Mindela Bralma bango kima Mindela Bralma bango na kima ya ya autant Moni Mindela Bralma bango na Moni ba Mindela Bralma victoire à Moboule et Bimakas Mindela Baki Mindela Bralma Bakimi bande kwa EHP Media bino bomona réalité Mindela Bralma Bakimi bazwi ba mbongo c'est masanga match la samedi Mindela Bralma match batwa masanga écran j'ai la tissu ça biza bio miza micro papa ah, on va bien filmer un bon mais on va là au presse. Comment ça? Lima. Oui. Comment? Pesa un pile mususu, pesa un pile mususu wana.
Ya solo toza kokoba wa bandeko ya EHP Media tozali na kati ya victoire place des artistes et indi mbote ndeko mbote kombona ni ndeko kombona Diego donc match aliona kuna mingi olobela te na sepeli makasi donc to gagner match avec sentiment plaisir. Merci ndeko. Stéphane, c'est une question d'organisation, de professionnalisme, de film. Libenge côté, libenge côté. bandeko ndenge tolobi tozali bongo awa na victoire na place des artistes ezali esengo bayimboka basepeli pamba te Léopard elakisi lokumu mbote mingi ndeko mbote okopesa biso kombo na mpe toyeba yo soko ozali nani kombo nanga Kizomba nali animateur à Vita Kizomba match oyo omoni yango nini ya mbote toke na animation match oyo nayebisa bango so bameki bakosika nayebisa na trop sirke tokoganye naida trop sirke tokoganye nayebisa bango ke Léopard ezali équipe ya bakoko batika nayebisa bango kende babongo soki batie tembe tokela musala bilima nyonso ezala na samai totelemisa bango bakobundela Léopard po toyeba mpe Kizomba aza animateur solo mwa nzembo ata moko bongo baninga mosusu mpe bakoyemba po tolasa towana esengo mwa nzembo mo animation alena natindaki yo yawe oya komona pasa pamba madofolo ona natindaki yo yawe oya komona pasa pamba madofolo tobeti maboko makasi maboko mpona Léopard ndeko ya sengo nosa yaloba Yaloba Fimbu Chaboy Fimbu Chicot Ombiara tracteur baluka démonstration na kan bamoni yango wisho na terrain Maroc alali be mabuti fosonga ko différent pour la fâche saliwa pa wemba Beti Maroc na tika na film Ça c'est le Léopard du poisson. mbote tokoyeba kombo na yo kombo nanga Kokodikoko okoloba boni mpo na match ya lelo bon match ya lelo eza na sepeli mingi na match ya lelo mais alibitre yo tozobisoka fo keba alibitre donc fo alongola alibitre obitre bien te olingo opesa bango penalty mo boye ya makasi ezalaka te mais baconfondre yo besimbi te kongo esala bino nini alibitre okufa te siko ozali ya solo bongo ndeko yo okoloba boni bajoueur baza na Gabon mpona liloba moko mpona nga bajoueur bazala concert bazala moral bayeba ke biso totikali tosoutenir bango basalemaka kitoko mpona biso kocambuye bango Hervé Renard soba bololé
Naebisaki on a changé chemise. Longo la chemise à pembe. La taille à bleu, il y a rouge, il y a jaune. Ibenga Bétier. Libye, Bekisa Maroc, Léopard, Komina Koche, Ibenge Koche. D'accord, coupe. Obligatoirement to conçoit un mot, obligatoirement. Qu'il plaît, qu'il neige dans sa coupe. Nanga Junior Kabananga, place aux Ali, petit non Kauka Yolo et Charambiaka. Yalo Barana Kangona Palin. Donc gagner le lot pour un Junior Kabananga. Film. Et là, tu s'appelles Makassi, tu s'appelles premièrement Makassi pour une équipe. Malgré tout, les bandes les mois de défaillance, c'est Zalaki, moi, Berer et Zalaki, mais tu sens que il baigne toujours maïle. Tu vends cette équipe peut gagner, tu s'appelles Bela Makassi. Félicitations à Léopard, toujours chez Zalaka Bongo. Tu as dit que Côte d'Ivoire, Togo et l'Europamba, tu as gagné Bongo. Pour la erreur exacte. Ibenge nenga lana botika asala nenga lingi ibenge azo défendre diplôme na ye ibenge azo défendre diplôme na ye botika asala nenga alingi ezatego o pourquoi ataki trésor pour tout pourquoi ataki rumite pourquoi ataki sisokote ibenge azo défendre diplôme batika di ibenge asala musala nenga ye on fait partie maboko présenter notre équipe d'abord les Léopards parce qu'il nous a vraiment marqué. Mais au début là, avec le système de Ibenge, quand même on doutait. Et après avoir passé la deuxième mi-temps, nous sommes tous dans la joie. Vous avez remarqué, nous sommes tous dans ce CP là par rapport à la victoire Wana. Et bonne chance pour les Léopards et continuer jusqu'à Cannes. Nous sommes très rassurants. Par rapport à ça, nous irons même au niveau du mondial. Réussir, qu'on va gagner en haut. Action. Allô? Papa n'est moninga boy mère moi boy beauté donc il y a RDC donc beauté le caé maman sengona zali nini sengona ngado eleki ya match do posala kufa na ebité okoloba na ba joueur nini bazana gabo bazoka petit na ebité merci ndeko sengona zali nini sengona ngo poto gagner ibenga sali biso exploit pour to sala ngo ba msuba za ba nini mais biso za premier na lelengo fort merci toi pas maman sengona zali sengona to mono lati na drapeau papa na sepenya to gagner la sepenya makasi maman sengona tala boye sengona zali to sepenya makasi en première mi-temps to lelisi bango deuxième mi-temps ba kolela to na sentiment yo pas toujours likolo to beti Maroc ya tane alo boya
Matondo mingi bandeko balandi na EHP Media wana penza na bosanité Mama GH pe papa Edo ndenge toyebisaki bango ete bakopola mbula kasi bakondima te tozali na rond-point Victoire wa pepe tozali na mwana mboka pi Roger o azali bongo molobeli yaye moko Weranson Ngema Makanda molobeli mwana mboka mbote pe tokaboli esengo nayo mbote mwana mboka na tonyo botondi mbote na bayebanso bozuli baku ya bolandi biso na ngonga ye tozami na kati ya nsai awa pena na kati ya rond-point Victoire esengo nayo ezali ni mwana mboka pamba te bayi lisano ya ndembo motope bango nyonso basepelika tomoni mwana pe mwana mboka pe pi Roger akoti lisolo yango esengo nayo ezali nini te olobi mwana mboka lelo ezalaki lisolo ya bana mboka ata bandeko bayi mboka bazotala biso lelo bango nyonso tu bazali na esengo pamba te nalobaki likambo yango na tongo ya mbote toka komona lisano ya motopi boye outi kobetama donc nayebisa na bayi mboka ke lelo eza mokolo mwa elonga lelo penza eza mokolo mwa elonga lelo toyaki na biso kobeta ndembo te lelo toyaki nde kozwa elonga bandeko na mpe bajoue kuna na Gabo bakolanda yo liloba ya pi Roger pe message ni euti pa Weranson po ete bayi mboka bayoka sika biso tobwakeli bino bambe ya fololo beike tobwakeli bino mpenza bambe ya fololo baike mpe totombeli bino lisusu bokende be liboso bozala mpenza bilombe boza mpenza bankoi ya solo oyo lelo te bokwesi makalekale bandeko ba biso ba Maroc vraiment Cédric Bakambu bandeko na biso surtout ba dire merci Mbokani ba Lomalisa batisera babananga bino surtout achaki bi donc topesi bino longonya ba imboka pe mpoto bakotala yo kabola pe sengo na bango na mwa mbote esa bango pele tele on alobaki oyeke mikolo na lobi to na rata remaniement 2017 remaniement donc tokoboira mutu teka pona sentiment poto boira ye et azotinda pe loro te bo tokoboira pe pona sentiment te même victoire lelo elonga na biso lelo nga na dédié yango na chéri nanga bijou Kalumuna mama paradis leki ya batu ya Nasha Kalumuna la très spéciale quoi na Sylvie Kalumuna na Belgique wana vraiment eza mutema nanga victoire lelo na dédié yango na mwana ngai Espérance Lintole Mondela papa na bango na mama nanga mama Cécile mwana mboka ya motoka bwana yo na bosete Mondela ba mango mado spaghetti akotala biso na pepi epe mbote sika zali Yannick Ntula pe kuna na Paris akotala biso mwana mboka na kanisi ete po mwa toli moke na ibenge o pasali bongo mokambi ya Léopard moi lite ya nyoko pesa epo ba biete moto za kalibana ndembo nde amona kaloko ningi zai koke te biso toleki ibenge na bwanya te ibenge ina bwanya na ye o ye moka yebi mambo salaka biso tozala ibenge na suka en tout cas ibenge nga na jijaka ne bandel toto na katikati ya lisolo te to jijaka ibenge nga na suka peso otali ibenge ata ndenge nyonso tu na suka bayimboka basepela kaka na pese longonya coach ibenge longonya na musala kitoko zo sala biso ba mboka ndenge toza kosepela bandeko banso bozoi balibana mboka toza liboke toza sima bankoyi ya biso bazobetela biso lisano ndembo kitoko motopi ya malamu topesa bango maboko bakende be liboso bakongole nyonso tu longonya tala ndenge toza na esengo bino bakoti nyonso tu bona Coupe d'Afrique boyeba te ibenge azali wana ibenge asala bambashete ibenga tangisaka donc soko ye akobeta yo fimbu ya solo maboko makasi mwana mboka totombelo pele esengo ya solo bandeko balandi tokopenza na suka ya manaka mabiso bino moko bauti komona bandeko ya EHP Media bana poto États-Unis Canada esika nyonso bozwi biso ezalaki bongo ye moko o azwa matanga Jésus ndeko Dersi ndeko Dersi mutasimaki biso na bililingi pe bomoni pende esengo na bosente cordon ekibumba pe papa na biso o asimbaka biso na bililingi pe na montage okombo ya frère Jean-Marie Lukelo to pepi o penza mbote bayimboka mwa liloba moke po tokobi na suka esengo na ezali boni mokolo mwa lelo esengo eleki makasi parce que Maroc to betina lelo eza 6e rencontre to sali 3 fois match nul to poli une fois, l'autre on a 2 victoires sur Maroc. Maroc a gagné une seule fois. Alors, il y a plaisir makasi pour Nabiso. Longonya na bana mboka. Longonya na bana Congo, ne pena to suki siwana. Longonya na bana Congo. Tolobi bongo fimbo bino moko bolanda. Elongo na Desi o a filma matanga Jésus. Bomoni bino moko alive. Tolanda. Ça rend plaisir quoi. Yeah.
Kozala sitangwe bominga papa Edo Amani papa ngana lingana nga EHP Media ngana lingana nga EHP Media ngana